Calendrier global y a ba élection oyo seni a publié ki wuta le 12 février eleki endimamite na ba opposant mususu. Po na bango ezali anticonstitutionnel, irréaliste, non consensuel pe incohérent. Na yango lisanga ya opposition politique bakenda ki mukolo na lelo mardi 3 mars na bureau ya seni po na ko déposer calendrier na bango wapi pa ibazali ko privilégié ba élection législative pe présidentielle natina ete beaucoup li konzi ya mboka ezala respecté. Bayamba maki na vice-président ya commission électorale nationale indépendante André Pumbwe boyo kabango na micro ya Kin Live. Opposition baye to sala ka politique na kati ya mula mentalité boye po boyebi que tango moke to ko kena mapona seni abimisi manaka manaka wana na miso na biso ba opposition to moni te manaka wana makome mabiso na mapona mi ya solo solo te ya mwa to ye loko la opposition ko lakisa te tozali na tembe Pour la opposition politique de marche na bango ezali pour na koluka climat ya confiance na mabongisa mi ya élection na République démocratique du Congo pe bazali ko lika ete seni a ko tenir compte na proposition ya calendrier oyo bango basali tolobi tiboko yoka.